Au moni problème ya ba Congolo bazako kufa non seulement au Kasai puisque na Kasai za makambo bandi lelo mais surtout total vraiment na bani antérieur kufa ya Congolais bandi na est côté kuna depuis reni ya monsieur Kabila Kanambe bangona mouvement na bango ya Afdel oto yambaki ne sengo Afdel ayeko balukila peuple congolais akomi ko bomba peuple congolais lokola soso lokola puku azana ma ya peuple congolais tu dois comprendre que Afdel bayaki nde pona ko bomba congolais bon makambo inikini vous savez que peuple azana inikini ce sont le futur cadre autoritaire ya mboka baza kotanga ete après bato bazana ba pouvoir ba mende balingi kotika pouvoir ati bazo kende kokola ti mabanze bandi ko bima déjà na basuki ya pembe siko so bakufi banani bakuba ko remplacer bango ezakaka donc betudia wana bazana campus. Merci beaucoup chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Merci parce que vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers le monde. C'est déjà votre émission Showtime avec votre humble serviteur Motona Bonzambe, Yannick Wenge, Moto Atonda Kibonzambe. Alors, l'émission est la rémission à Bino, Oto Makapo, la Bino, Bakombata, la résistant, Oto Zarna Bango, na fou d'ici pour la couper sa information. Merci beaucoup. Na manager Boukson Boukassa, manager Boukson Boukassa, Congo France, vraiment. Merci beaucoup. Na les boss José Didi Dipumba, Nengo a rebellé partout, Batebele Bolandarabiso, Jaurès Ndiko, le tout puissant Messie, les millionnaires. Merci beaucoup, Maman Sophie, na Reine, Maman Namédé, na Maxi. Merci beaucoup na 0044, Maman Nadine Malila, il y a Docteur Alain Nkombo, Babi Abraham Walujulu. Abraham Walunjulu Docteur Motona Nzambe talaka vraiment autant la émission biso partout na pesi nombo te boza tellement ébélé au botal rabiso bovi production ou la rebelle toujours au botal rabiso dans le monde entier na ça vraiment na combattant na mouvement comme le beli mboka donc tout ça ébélé ba combattant bazaka toujours bango pour baloba pour na mboka to pesa na ba idée selon ma mboka ozoke na mboka na biso je suis avec papa. Bonjour papa. Bonjour. Papa batala yo ba liboso na bonne émission là aux combattants aux arts ça beaucoup on se présenter ba la poto batala ba baso zana. Bon, merci beaucoup pour l'opportunité au Pessingai. Comment nangai ndeko Oscar, mais papa Oscar, ndeko Oscar, ya Oscar et tout dépend dans la langue ya mutuno ada comme langai. Alors je suis combattant ici à Djobour en Afrique du Sud. Donc tous allons pour la mboka puisque makambo eza kolekana na Congo ba violation ba loi eza lisusu te respecté mboka ekomika ndenge wana comme étant un bateau sans capitaine biloko wana ekopesa biso pongi ata moke te on peut participer à l'émission pour la Kolobamoki Otozanango. Merci beaucoup papa. Papa Oscar, chaque jour na Kasai toujours mon bazo kufa toujours na Kasai toujours mon fausse commune toujours na Kasai to éviter bango bino bozo mon onde. Bon écoutez bien aimé, au moni problème ya ba Congolo bazako kufa non seulement au Kasai puisque na Kasai za makambo bandi lelo mais surtout total vraiment na bani antérieur kufa ya Congolais bandi na est côté kuna depuis reni ya monsieur Kabila Kanambe bangona mouvement na bango ya Afdel qui baye pona ko libérer peuple congolais. Yes, ezalaki zembo ya libération. Peut-être aussi to lembaki déjà Mobutu kokota bakoti à cause de l'UDPS, Union pour la démocratie et le progrès social. Oyo papa na biso Kondo Etienne Tshisekedi abandaki. Pa bundaki pona tinete mboka ya Congo démocratie kota, loi kota, justice kota. Boye na komona mabe oyo Kondo Mobutu na tango wana azako sala. Peuple a vomiraki déjà Mobutu. Nde bayambaki Afdel nda kotaki na triomphe pe bato ba espoir na Afdel ya Laurent Désiré Kabila. Et espoir et kozala
na ba leader oyo ya sika bakoti na mboka pe Congo ekozala libéré, Congo ekozwa misala kimia justice makambo tout oyo ezalaki na ta ya Mobutu te ekokota na AFDL. Mais après quoi toye komona makambo ekobalukila biso. AFDL oyo toyambaki na esengo, AFDL ayekobalukila peuple congolais. Akomi kobomba peuple congolais lokola soso lokola puku. Azana mawa ya peuple congolais te. Toye comprendre que AFDL bayaki nde mpona koboma congolais, kosopa makila ya bacongolais, koyiba baminere ya bacongolais, mpe kotya bango na baposition ya se lokola bawombu kati na mboka na bango. C'est que pratiquement vraiment impossible oyo tokoki kotolere mpe kosupporte yango te. Na motuna na yo na makambo etali fausse commune kuna na Kasai. Moi je suis Kasai mon frère. C'est regrettable comment on était bande korangai na Kasai bazoboma bango sans cause pour la minéré oyo nzamba tcha na Congo et plus particulièrement na Kasai. Baye babomi bandeko pe bazoboma bandeko bato bazokufa innocement ba mama baleki bayaya bana mike tina ba mama bakoko pe ba papa bazokufa na reni ya Kanambe Kabila basale loko mokoti. Alors loko wana eko pesa biso singata mokete ezo pesa biso mawa ba stress na mboka mopaye. Et puis attendez tous na mboka mopaye oyo Afrique du Sud tous na kimete mon frère. Mboka na bino ezaka mboka na bino. Mboka mopaye nous avons vécu de réalité. Oyo koki ko tolérer donc et ça la mela donc soko za na mboka na bino. Biloko wana ezako pesa biso insomnie. Pe comportement wana ya Kabila na ba mende na ba to baza ko entourer baza ko tche mutu makasi pota baboma ba kasayen sans cause. Biso to ko betela bango maboko te. Toza na ba regret penza pe toza ko le panzambe. Merci beaucoup Nasir Batutu va comprendre Dr. Alain Abraham Walujilu à comprendre motema ya maman Nadi Mali là va comprendre mais tous avez causé la fin de l'année où élection Salaman tout à coup tout le monde va pouvoir baleki na télévision ba lobi élection ezate l'année où les années na 2019 na habité bino bomona rondeni par rapport à maman tout c'est là ngonga moyo ko kiba kende tout le monde élection comme sur la 2019. Bon, Molingami na yoki question na yo ya makambo etali élection na Congo. Qui dit élection voit le respect de la constitution. Parce que individu moko boya ko yaka ko loba non voilà lobby élection ezali. Individu moko boya. Non, c'est pratiquement impossible. Donc tout est prévu dans la constitution. C'est à l'autorité compétente ya kokende koyeba ko respecter oyo ekomami na kati ya buku oza ko diriger mboka. Mais ce comme ba violation en violation et respect za lisusu te ya ko respecter ba loi wana ekomi poubelle ya mboka po mutu nyonso akobwaka ba salité bisika ya lingi mais abosali ke daspin to poubelle quelque part et chama pona tina ba salité mais azolinga ko respecter to kobwaka ba salité te wana ekomi désordre pe anarchie. Tu es bien la constitution est prévu que mandat ya Kabila Joseph Otobengi Kanambe et qu'aussi là les 12 les 19 décembre 2016. C'était clair. Mandat zalaki a 5 ans. On va payer ça qui renouvelable. Le coup ça c'est sur 15 à 20 ans. Donc il faut longo automatiquement pour être mboko wana eza ya mwana nyoso ya mboka ya mwasi ya Congo pe mwana nyoso ya mobali ya Congo bazala droit bazala pe ba président de la République bazala ba gouverneur ba premier ministre ba ministre et dakaka mutu moko azala kaka na poste wana te jamais constitution ça ko prévoir donc nulle part et le Coran. Merci papa. Le 21 ou vendredi passé tout le monde na inikin ba étudiant ba tomo kezaki ya koina ba bomi ba étudiant belé ba mambesa maki na inikin
tu éviter ceux qui zaki nini bien mon on est ça au vandika boy na Congo aka na zando kuna ba kufi aka koto ba bomba tu koto ba bomba tu donc bon mon on est ni mamba inikini. Bon, makambo inikini, vous savez que peuple ozala inikini, ce sont le futur cadre autoritaire ya mboka. Baza kotanga et après bato bazana ba pouvoir ba mende balingi kotika pouvoir ati bazo kende kokola ti mabanze bandu ko bima déjà na basuki ya pembe siko so bakufi banani bakuba ko remplacer bango eza kaka donc betudia wana baza na campus nde bakoya kolobera mboka na biso Congo. Mais soki ekomi ba makambo kokende kotinda ba soda ba policier na ba camp ya étudiant koboma bango lokola ba puku sans cause valable. Mais c'est normal mon frère bien aimé. Ata yo penza yo tata na ndako na yo za na bana 5 6 tant yo boti bana wana bazana droit ya kolia bazana droit ya kolata. Mais so sali ke yo papa siko tongo etani na mama na bango mwasi na yo do bana ba ke classe bazongi ba damete ba kuti fufute bana ba ko réclamer te ba ko réclamer papa mama ndenge ni nzala ba ko banda kolela sikoyo ezali donc occasion ya koya ko beta bana to ko boma bango foza la zoba ya papa oza stupid parents po bano ya yo boti olo boko na bango puisque yo moko faillir na ba devoir donc parental vis-à-vis ya bana ba komi ko réclamer au bandu ko ya ko boma bango pe ko beta bango wana komi kinduki. Merci beaucoup papa par rapport à remaniement et ça na Congo Kanyama général Kanyama a commis professeur sur la police au FARDC Blomo Bongo bisengi bana pe balongoli wana batie batu musu place wana remaniement wana yo omone ondeni. Bon tout le monde loko asikate bien aimé et loko asika o do kanamba zo sala o Mobutu asalaka o do gali impressionné biso donc ezati eza ba méthode archaïque. Bon tant yo nommé premier ministre biti na ezani tant yo nommé général de corps d'armée biti ya mutuane ezani puisque tout ce monde là baza au service de la nation. Mais ceux qui baza ko servir la nation ti ba comme donc qui bateau ya yo otinda bango ba boma Kanyama mon frère puisque nous parlons à likambo ya Kanyama. Mais mawa trop likambo ya Kanyama bomi trop ba congolais a bomi ba kino en particulier pour ko servir Kanambe. Mais le Kanamba moni mabe to atondi bato ya yebisaka do Kanyama donc abomela ndesiko achena no aleka wani za aventure tozana somote a changer te banani oyo soki oyo kombo ya Rwanda na nozuru banani misenge bana donc nga ezambala ibosuna ko kombo wana de Rwanda au Congo ba comment diriger Congo c'est grave. Congo les fongola mission. Merci. Merci beaucoup. Nassir Balapoto, vous comprenez pas obligé d'aka bongo Jaurès c'est le tout puissant. Monsieur le millionnaire, babi manager Boukson Boukassa, ya Congo France. Merci beaucoup na José Dipumba, les boss ya Congo France. Merci beaucoup. Na 00 encore maman Nadi Malila, ya Dr Abraham Walunjulu. Moto na Nzambe, ye mazawana pour ma patali Nzambe, maman qui kitoko. Mais papa la biso, moi déjà to ke vers la souka ya émission la biso, na habité siko na minute yo. Donc, mon ancien alors ils ont frappé le 7 août. N'habité après ce message bon alors ils ont frappé. Bah tout n'a pas mis toute une question. Il est venu bah tout n'a que non pourquoi aux autres ont frappé la août c'est nous ont publié date en haut. Abib tout le monde la Bible alors préparer guerre moi mais le barra date ça bomba ngoté a frappé le 7 août a frappé Kabila. Bon ndeko nangai Omoni ko frapper Kabila, c'est ça le souci de tous les Congolais. Kabila a au pouvoir pour naye n'intérêt ya bande ko naye ba Rwandais. Ayaki pona ko boma Congolais pe copier minéral ya ba Congolais. Ce qui Kabila pendant autant de temps qu'il a effectué au pouvoir, il pouvait faire quelque chose de bien sur le plan construction. Masale loko mokote abongisi mboka te atongi pe mboka te na lolengo do ba congolais baza kozela afde la kota
misala ezali te 40 ans 45 ans étudiant licencié asilisa aza chez bango na moko tozomona bana do 18 ans nano asisi kutu ata classe te aza na mutuka ya Hyundai oyo ya ba $500,000 bana mike bakoko ya ba 80 ans azokumba penza to banyola moko kosangana te mais pose wa mutuka wana na Congo il faut à la ministre ça c'est que le pays alors lokola Kanambe ayaki pona ko vrai na bandeko na ye ba Kagame ba Museveni pe pona ye moko tina nini o to ko ko sepela ne po do omele lisusu na Congo à la tête du pays azamutu anytime akolia nguba pa tambule na ye donc tozana isu na somoteur azoboma ba Congolais bongo sikoyo azokela biso ba Congolais mawati bongo biso ba Congolais donc to banda ko betere maboko jusqu'à quand donc Kanambe ndenga zawana soki prison te ezaliwa na ye suka yango. Merci beaucoup Vital Kamerhe azonga ko s'adhérer na rassemblement ya Félix Tshisekedi na bité bomo na ondeni sigara ndeko na ngai Vital Kamerhe mais comment ya Kamerhe donc ezoka musanga ezamba la mibalo ya liboso na yoka yango po ezaka penza mingi na Congo te Kamerhe bon Vital Kamerhe c'est un chauve-souris mon frère ba oyo donc kutu bazana parti na ye au président soki national ya INC est-ce que réellement président wana donc azali pona Congo biti na iza po ateka Congo un jour mutu ande wana tantôt aza opposant tantôt aza mutu a Kabila tantôt bon na bité siko opposition na eza nini ya Kamerhe penza Kamerhe musala na eza ka ya ko trahir opposition tango siko réunion o ya Chichi à l'époque que son âme repose en paix héros national Etienne Tshisekedi wa Mulumba oya boma papa wana mopanga na Nzambe ekokitela ye tôt ou tard quel que soit âge na ye ono via kole mais via kola ki na nzoto mais mutu eza kosala pe présence ya Tshisekedi na mboka wana ya Congo ezaki espoir ya jeunesse babomi. Je me rappelle bien à l'époque, quand il fut en Belgique, il aurait convoqué tous les opposants, tout ça, base à la Kuna, Baïbaloni a Kobeta Masolo a bien, pour la Makambo Yamboka. Est-ce que Kamerhe doit Kendaka? Abo Kisaka, appelle Wana. Bon, yes, quoi, Bimakanani, opposant tout traître. Moussa la Kamerhe Zaka Ningwana, toujours trahir. Soka linga région de Siko assemblée, rassemblement, et ça peut banda ko iba information na ba stratégie. Ya sika na rassemblement que de côté que pas Kanambe, n'est pas ba mendi. Nde Moussa na yawana. Ya on se ko lancer appel pathétique. Na président rassemblement d'opposition radicale. Mwana Yamboka et Félix Tshilombo Tshisekedi. Bak fongola misu. Makambo bikotisa kotisana donc na ba yibu. Bazala wana pona kobebisa ko affaiblir le mouvement toboyi. Atika na ko na ye, asala masolo na ba to PPRD, hier rassemblement Félix na ba onyoso ba papa na biso ni Fayulu. Bazala together. Babunda biso pe beto dasima na bango. Tokolonga kaka. Victoire nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Moi, quelques mots, moi, message, mon numéro à téléphone là, parce que l'émission est en Congo, France, monde entier bat la biso, mon numéro à téléphone et ça va. Bon, vraiment, on a profité de l'occasion dont on a lancé Bambote Belé na Canada, Vieux Mouchingo, vient Nangaï, donc Talaga Mikole Belé, Kuna na France, Kamana Nanga Bindro, dont on a des commissions partout dans le monde, na Congo, tout ça, donc Tolingi Bino Mingi. Vraiment, bon, c'est ceinture abandonnée. Tous à together, anyway, we are. Bisoba Congolais, tout. Tous à Kolande la loupe politique ya Congo. Na ère nyonso na ngonga nyonso donc tous à nini ezo sama na Congo. Tous à together. Mais victoire eza ya biso. Yan tous à kolobara ba Congolais. Bo perdre foi en tant que chrétien. Mais bo perdre courage te pe espoir ati. Soki tongo etani butu pe inda karango soki donc soleil ebimi
Li ne peut y avoir nango. C'est-à-dire biloko nyonso daka mibale na mokili. Et da tango na bango basala bango balingi. Mais tokotikela bango place ti. Ti biso peuple congolais tokolonga victoire eza ya biso puisque combat na biso eza juste. Liboso na Nzambe, Nzamba yebi, Nzamba za juste. Ata pesi na biso pe tokolonga tokorécupérer mboka wana pe tokonstruire mon ndenga bien. Merci. Numéro nanga so de contacter nga 073 80 44 046. Wana isa numéro nanga anytime oko contacter tokosolola bien sans problème vraiment tout ça together de mutobangi sa moningati. Merci beaucoup chers amis fidèles téléspectateurs de la 3W congofrance.com. Nous sommes arrivés à l'Apocalypse. C'était cette émission. On arrive vraiment à laisser merci beaucoup Nam les grands manager Bookson Bukasa, le boss José Di Pumba. Merci beaucoup 0044 maman Nadine Malila, il y a Dr Abraham Walunjulu. Avec mes golo il y a des motos na Nzambe, ça dit vraiment dans Londres wana soit tu le borobo, ça dit qu'il bon Nzambe côté quoi. Merci beaucoup maman Sophie, maman na Médé na Maxi, mes condoléances boté ko fait ndeko. L'apprécie vraiment mbote boté la biso Joras Ndi que le tout puissant mais c'est les millionnaires. Merci beaucoup à Bovi Production, il y a Boss Yanni, merci beaucoup à tout le monde, c'est dit que tout sur ma caméra. D'ici là portez-vous bien sur 3W avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao.